tout cas papa ngoyika sanje ata yo moko tango yo moko za nozomona mwana na yo azofinga mama ya mutu mususu mutu aza courage ya finga mama ya mutu mususu boni mama na eseka sa finga mama na ekutu nde wana nde tokoyeba te bokile baluka kobiki Fachi Beto nzoka bato bazobosana baokanisa ke Fachi Beto mutu azwi ndako wana azongiseli yango Gabriel Mokia même pas makambo wana bakatango depuis 2018 mutu asigna yango ça so clair akoma kinende dossier ya évêque Mukuna momi a moins ko kope simbite ondimi noka komisa mbwisa ndenge ozanoka bongo ondimi nokoleka ba TV siko ndenge évêque Mukuna bimi boye siko yebisanga sor na yo eza nini évêque Mukuna kuna pe na kosamba andimaki habité atabino moko est-ce que viole komaka 4 fois beaucoup comprendre que tout comme moi na bubali appelle nozo kende nango wana pona ngatika na omweka ndenge évêque asa ko mili banda en tout cas zongisa na prison tondimao te aye Denis Lesi makambo sa tawe moko devant bato kaka soni te yo balakisa biso na TV que o escroquer au koti makala nani abanda makambo ba mutakala avant si Denis Lesi sala makambo ba mutakala ni na prison Bob Sakadika parce que Eliane il faut tout s'attendre après na mariage Moïse Mbie na Eliane Kasanji na ndako wana bakangama ngoyika sanji na Deogratias Mutombo gouverneur Rabank izanda kwa Mokia batekela kango bango mibale tango Mokia longa ka procès il faut bango mibale balongwa gouverneur banka yoki kaka bazo yo bimisa ayebisi Mokia Kabila tika ki mboka oyo na se donc Kabila yaki azui pouvoir pour son pouvoir nazaye kotala te il faut to bongisa mboka te nazaye ko banga kuta makambo tango évêque na muku azana na prison nazomoka to tokola mukana tonka boy to moni pe ndana bando te na aseka trésor mukuna Kitoko na plaisir na lolendo bana Congo bana monde entier au baza sikoyo branché KTC 13 TV au bazolanda biso wana déjà bobi ke to diffusera pe wana makamine sosoko kende kitoko ndenge to mesana koloba. Merci na équipe technique Oyo et bandaka nanu garçon azora soin ya émission bomona kangwa bonne qualité na kitoko montage ya kitoko réalisation ya kitoko et filmage ya kitoko. Il est mon réalisateur, mon ami, frère Bob Sakadika. Donc moi équipe ya mukeo yo kaka ondezawa hermo tozana bobo hermo Bob Sakadika za yem tazora soin pour mon émission en couleur kitoko bien monté et propre ndenge zali boye pi mwana ya mwasi tolo ngona biloko kalezala kaka mwana ya mwasi fois kenda libala il faut zala boye il faut kende boye kende bote mwana ya mwasi lelo il faut atanga tozala ba ministre ya bana basi ndenge tozomona lelo na régime ya Fachi Beton tozomona basi bazali tozomona ba député ya basi bazali ba ministre ba na habité ce que gouverneur moi c'est azali je crois que tout na 26 provinces ce qui peut être na gouverneur moi ya moi si mais les longa na senga ka papa maman so ki ozu okoti il faut ko bunda bana batanga ya ngonde éducation ya malamu ezali esika ko uta to comme na ba RRT o éduquer moi non bien te yango tozo ko mona ba bana mususu azako ozomona mwana zozala impoli ye moko tali mutu azako fingo zo comprendre mais mwana koma impoli boy moni makamsuko changer na mboka il faut ko sibir makamsuko changer na mboka tobaki le tokobeta lisolo hommage mais tokobeta pe masolo mususu ya batu mususu bana basi mususu o bazako zala ba impoli ngai na yo tomoni biso na bino tozokamwa makambo tsoleka na mboka na biso mikolo bomoni mwana ya le tout puissant Jack Bauer le tout puissant Ngoïka Sanji mwana wana ya mwasi azui courage ya kofinga mama Denise première dame ya République démocratique du Congo na éviter bon ngai analyse moko na salaki clairement parce que totalaka pe ba vidéo ngai na bino muto contredire nga zaki te bat bota biso na KTC 13 TV na mitio botala yango ndenge botala ba o mwana mwasi wana il paraît très kabimana tata nae parce que nous sommes éviter totalaka kaka ba vidéo ndenge le bon ce que ça bongo moi je crois que eza malédiction mwana na ya mwasi aza komema yango zo sala ya azala impoli na ajona pe atozongisi classe abanda kotanga lisusu na mitio loko kaka po ebongisa mwana na ya mwasi il faut ezala kaka
prière, délivrance, papa na bango même pas pasteur na bango, ba sambelela ye parce que moi na boss ko za la impoli bongote. En tout cas, papa ngoyika sanje ata yo moko. Tango yo moko za no zo mona mwana na yo azo finga mama ya mutu mususu. Mutu aza courage ya finga mama ya mutu mususu. Boni mama na ese ka sa finga mama na ekutunde ona nde tokoyeba te. Ona tokoyeba te. O toyebi po eza ya mama ya mutu mususu. O toyebi po eza ya mama ya mutu mususu. En tout cas, batu bota la biso na KTC 13 TV. Bo pesa no ba point de vue na bino. Bo pesa ba numéro za na bo piano ba point de vue na bino. Mwana na ya mwasi wana tokobenga e éduquer mwana ya mutu wa mbongo ou bien mwana moko très maudit po abima na père na ye. Abima na père na ye. Toyebi ndenge tokotala parce que ba ekobisa bino Jack Boer na mbushima yo na bazobenga ngoyika sanji Jack Boer. Oyebi mbala liboso to mona muluba mwa zui mabe asali mabe kama ekweli ata mutu moko te muluba moko akote lié. Jack Boer ngoyika sanji le tout puissant. Moki le baluka obi ki fachi beto nzoka bato bazobosana baokanisa ke fachi beto mutu azwi ndaku wana azongiseli yango Gabriel Mokia même pas makambo wana bakatango depuis 2018 mutu asigna yango Raïs Yemei mutu asigna yango Yemei mutu asigna yango depuis 2018 mais comme il bazouzi biso baebi ke Jack Boer azarani na lar ce que abengi basaka Jack Boer a mis sa pesi mola dossier là mais Joe azo sakana te Jijo apesa ki VK 20 ans na prison yem ta comme place wada la tellement dossier depuis 2018 basala yango mais pour la nini bozo pesa Gabriel Mokia ndaku na été batindeli Jack Boer convocation babi yakana no Jack Boer abia oyati batindela convocation deux ans même pas que Facha signé le Komokodo juge Kouti papier au Raïs Assa signé depuis 2018 le tout puissant Ngoïka Sanji autrement dit Jack Boer a libéré Ndako Bayet bimisi allez moi na ya la kisi pena ndenge balakisa ndenge batangisa azala impoli est-ce que pour les ramaina mafute kokani tango azo baza kitoko ango ya ndenge type na yebisaka ye ou bien za ndenge biso nyoso tozo mona ndenge azawana na âge azana ngo tozui âge mama Denise azana ngo na âge mama Denise ya okozala na beauté omera na ngo to limbisa biso bato tangata beauté ya mwasa mokonzi mama Denise vanda nayo omoni mwana ya Jack Boer wana so za na tangwa Yemei mbelero zota na makala yo moko yebike na régime au père no za ko sala bazo supporter ba bêtise à bongote na régime on a yo finga mama Olive mama Elisabeth Kara biba wa comprendre yana ka problème d'éducation bisoka awa na KTC 13 TV wa masolo nde boyi to bano sa no bablo boyi bon to évoluer bozongi la bio na kati on a beta no suli solo ya mami Chibola po biso so boyebi ke azali banda Yemei pe azali banda wana évêque Pascal Mukuna pasteur évêque Mukuna auti kobima libanda bino bonyo ko boyebi nangina tuna sikoyo ndenge nazobanga nazaka mokonzi ya ba mama mais nazotuna depuis makambo yo ya ba mama ebimi toti kozwa dossier bandaki liboso dossier ya Mike na Kalambai eleki tozui dossier Mbie eleki tozui dossier évêque Mukuna yango tokomi sikoyo tozomona makambo ngo nalingi na tuna question mo batu botalanga na poto batu botela biso na poto en tout cas Bob Sakadika tika numéro permanent batu babenga nalingi na tuna question mo na nyonso wana ba mama wana nyonso justice ka kezo kote la bango to na bosani ya mwana ya Ngoyika Sanji ya ende clôture affaire yende to bandaki na ye sikoyo tozuna ni mami Chibola abi tango akoti na bureau ya évêque a ministre qui revolver revolver évêque a ministre revolver tango revolver zaka ya pomba bo maot mutu nyo ndi ba ministre revolver akei lo be ministre sous revolver tango asisi ko bona revolver atala boy amoni évêque Mukuna nui
na lo bataye monde ngalo baki to ba atali abaluka ba mon avec mukuna nui amoni avec mukuna bongo avec mukuna za bilamba te accueilli donc avec mukuna accueilli avec aye avec mukuna zui na lo bango na terme moko vulgaire pende excusez-moi le terme ba responsable ba otala biso avec mukuna asali accueilli avec aye sous ti et comme 4 fois pona ye mami Chibola azo kanisa nga keza viol ayi bisa so clair akoma kinende dossier ya évêque mukuna momi a moins ko kope simbite ondimi na ka komisa mbwisa ndenge ozanoka bongo ondimi no koleka ba TV siko ndenge évêque mukuna bimi boye siko yebisanga sor na yo eza nini oki appel ango pour preuve pour la que ça va tout preuve que avec mukuna viola que yango viol le bonga pour la yo viol les 4 fois 5 fois ndenge comme viol et loko yo komi na ko sepela yo lingelo ba yo moko zo téléphone to benga avec mukuna allo avec mukuna yo na no sala ngote yo na no sala yango tata mbala moko o chake no avec mukuna na bengi yo boy lo bata mbala moko soki yo tikalo benga te avec mukuna chérie lo bata atamba moko okota kinde na babiloko moko ezanga sens pona ko nuire kaka personnalité ya mutu pasteur aza mutu aza pena ba faiblesse na ye pasteur ako isamaka pe pasteur ako isamaka aza na ba faiblesse na ye nzoto eza musuni yo ngo ba avec mukuna za robot mais tango loko osala on a consentement na yo ti ekomi soki nani ayesima na yo obi bon en tout cas na keleka na cha mutu po siko na okobenda ta mwa chweke ekomi mangare mami omoni to sambela la biso nyoso na kati na minute dossier ndongo zokende yeba ke ba avocat baluka na ba ka cop bali ala et siko za songo sala appel ta mususu mwa muke otikala ki ba pesa ki déjà ezali bonda benda chango na kwa sa no commerce sa cop no mususu pour déjà na minute yo cop e baby tant aux obenga li kamoza viol et bon on réunir tous les dossiers yo dossier no zaka moko image wana dossier no zaka moko image wana alors image wana pona yo mami Chibola ezaki image mo esalemi kaka kala mingi ta pour si réellement zaki ko piéger ye si réellement zaki ko piéger tant on voit qui déjà image wana ezaki déjà loko il faut bimisa ozeli babiloko sima ya makambo Chibola mami ondimi komisambwisa yo moko na oto lando pe dernièrement na ba TV papa Molière olobi ondimi na yo oyebite mobile ni so kolinga bobala yo oyo vraiment o limité na nous vie na yo moko les gens ozo miloka yo moni bo pikiri bo kungu nzoto ya mosali ya nzambe o se monir lisusu tala mosali ya nzambe alingi yo soki yo ndimi ye ozwi yo kena ye yo ndo kweli na sumu mosali ya nzambe asali sumu te yo muto ko isi mosali ya nzambe moni bo pikili bo kungu ya muku ya mosali ya nzambe yo ko isami mami Chibola ta eza bulai luka kende luka évêque senga ye pardon fukama senga pardon ba évêque en tout cas bakosa kingai bato bakosa kingai en tout cas bango je suis sûr et certain mais noir ezakana sisi mama kamboyo boy kotanga nanu bato je suis sûr et certain sûr et certain bato wana sima makambo mami Chibola Chibola tala boy amoni évêque nuit amoni atala boy po ye pe atabwe évêque asimbe na soutien mami Chibola omoni biso ba oto za baluba lokola yo mais okisi biso baluba soni na to mona mwasi ya muluba boité to mona na mwasi ya muluba boité en tout cas appel nozo kende nango wana pona ngatika na omweka ndenge évêque asa ko mili banda en tout cas zongisa na prison tondima ou bebenga yemei azongisa
susu wana pona lelo pona michibola susu na wana loba susu masolo na yanga na mutu ma michibola na ebisi yo mweka nde veka za libanda kende no appel si ça mambo appel si mambo appel ozuiso mo esimbité au sein système a papa na biso ministre de justice a bengi no ka yeme ya ko ideo KTC 13 TV mama boizaka awa mama boizaka ka bilengio a toi toujours décision mon abob il faut ba analyse boiza la kaka ça ka analyse mo boye ba tu ba comprendre que mambo le ka ça ba tu muso beta masolo ngo bien te babeta masolo likolo faut beta masolo avec mukuna kuna pe na kosamba andima ki habité atabino moko est-ce que viole comme 4 fois beaucoup comprennent que tu comme émotion na bubali hein ah sakadika bo to chiter to évoluer to repère to so beta ka ba masolo ba certes hein au moins na saka kota ba ser to sous qu'on a dossier ya il m'appelle Eliane. Yangona Eliane. Moi si mokota kokani no Eliane. Et kendapio dossier. Dossier mo kenda wapi. Na meka osolo na ba master mo boye, ba ibaza ba juge. Ba juge te me ba avocat, ba ba to mibe quoi. Ba lobi dossier est là parce que pasteur Moïse Mbiye a reconnu que Eliane a fiancé naï. Il y a un dossier il est là. Siko, kaka na ne moko oyo. To la moni makambo ya Mike na Kalambai na mwasi naï. To moni makambo ya Eliane. Ba to la nyoso peka ba pasteur. Mike pas comme pasteur. Nalingaki mingi Mike mais ya Mike penda Bob Sakadi ko bi ke kote mo na kondana na pena Mike te hein sota na ba basala nzambe tout ba misela ba dossier mamba ba momia wa nga pena na kondana ka penza Mike te po eza Mike te nde aleka ki na TV abandi koloba mezaki momi na ye abimisi ne ba ndenge sangwa lobaka abimisa blo ya kinango amisi biloka azaki nango boya Mike na Kalamba ipeza ke ezaki mwasi abala eza mwasi mo abala bakabwana ki mwasi mo abala esimbaki te babotaki ya ye pena eza pena moi penza te ya Moïse Mbiye le jeune pasteur, le plus jeune pasteur de la République démocratique du Congo et le plus swag. Bob Sakadika. Parce que Eliane, il faut tout s'attendre après le mariage. Moïse Mbiye. Na Eliane. Tout s'attendre na bongo. Il paraît Moïse à reconnaître comme fiancé naï. Eliane yepe moko vitesse mingi te. Mon yo yebi ke boza ba fiancé. Mais si vous moninga zo reconnaître au fiancé, yo zo reconnaître fiancé te. Problème nezani. Zaki piaka to zaki problème ni. Bon. Tadi pena yeto ko vendre lo pena na mwa mingi te to ko beta lisolo ya masolo mususu mikolo ezali ko ya parce que Eliane photo lukana nous déjà na analyse de la semaine prochaine tu vois nos dossier tout ya Eliane to yeba ce qui reconnaître comme fiancé na ye parce que batiza mo na mobali ti siko na la réserve de l'Éternel pour les oya pour to beta penali solo ya Eliane bien analyse de la semaine auto banda to beta penali solo Eliane qui toko a expliqué biso to yoka makamoza bon na dossier pia Eliane na Moïse Mbiye na kondana ka penda ete hein nga penda bolimbisa ngala kondana na ngai Moïse Mbiye ina no elenge hein aina na kanisi vina nga moko charman
yo ya ina no elenge oyizimbia ina no elenge nakozala na ye elenge makila ezosirkile kutu vitesse koleka ya mukuna pour la degré ya makila na ezosirkile tala kutu évêque akoyisami na masenginya boni elenge vous comprendre évêque kutu akoyisamaki na masenginya aza mokolo déjà elenge siko makila ezosirkile nani nga dans tout cela nalobaka na ngai il faut photo nyonso napesaka yango epai ya papa po papa bambiaka bazalaki wana na cité Bethel wana papa ntango azalaki incapable ya koteya lisusu elongaki atiaka mwana na église tomoni sikoyo ke azwi atiki mwana na église azwi mbiaka moko atie mpe wana mwana ateyaka me koresponsabilize bampate ebele bongo basi ebele bongo ya inano elenge yango nazali kobanga kutu na makambo ntango évêque aza na prison nazomoka tokolamuka na tonka boye tomoni mpe nani abandi oteya na aseka trésor mokuna ekomi compliqué chance évêque quand même asaine bien asaine makambo wana te et puis pasteur est-ce que ceux qui pasteur lelo okomi incapable à côté to okufi to zade est-ce qu'il faut ka mwana nonda remplacer est-ce que kaka il faut mwana nondo puis échange église Bob Sakadika faire bon semaine prochaine tu auras la bino ba analyse il y a mingi na kepe ko beta ndenge to sa ba analyse mamambo ebele to kumeka pe ko sala moi analyse makambo zo sabino nde balongoli ngoyika sanji na ndako wana bakangama ngoyika sanji na Deogratias Mutombo gouverneur à banque izanda kwa mokia batekela kango bango mibale tango mokia longa procès il faut bango mibale balongwa gouverneur à banque ayoki kaka bazo bimisa ayebisi mokia ngai na boyi humiliation tikela ngai 5 jours nazo pesa de information sur gouverneur à banque asi a libéré ndako ya batu ya papa mokia donc eza polele tango pe balobaki bazo baba nyonso sombaki ndako ya l'état azwaki ndako ya l'état bakobotola Emmanuel Shadari tout la musi ya zazaza ndako asombaka ya Gombe kuna esika za ko na Gombe ezaki ndako ya yete ya l'état oyo kokonyangi atekelaka ye tango azalaki ministre ya habitant je crois ministre habitant tango azalaki ministre habitant atekelaka ye yango la ministre yo tozo na mbeta bino lisolo source na ngai penda epesinga ba information Emmanuel Shadari na ministre oyo aza wapi na monga fula na ndaku na ye boko baze ebele bakawana moni bato oyo bautoleka la régime bakomisaka mboko kwa ya bango osaka bo umufunge osala bo umubambe okene umukamati omata boye takupika osala boye takuwa ola na pesa bino lisolo mususu le tout puissant ya aner obebaki na kombo Kalev akufelaki papa soki papa leki na Lubumbashi anga keneka na aéroport na bebi se papa zonga yo fofanda kana Kinshasa ba botole ba policier tout atikala ta na policier joué te tout le tout puissant Kalev voya kangisa bato bele asasa bato bele yango tangu facha lobaki ako déboulonner système oyo akutaki na mboka o bozali ko kanisa bozo comprendre te est-ce que ça sir le tout puissant Kalev va kosa ba policier wasir mutoko ngoyika sanja ko longwana ndako na ka bebe et la police est limisi bozala sur mboka ezeko kende malgré nzalezana na makambo ya nanu botala kabiso na KTC 13 TV oyo boko bando mona ba information tout malgré makambo ezana nanu monzalezali bo makambo ezali mais il faut ko déboulonner dans le système na ko sabino te Kabila tika ki système ko ya mabe na mboka oyo Kabila tika ki mboka oyo na se donc Kabila yaki azui pouvoir pouvoir na zaye kotala te qu'il faut to bongisa mboka te ya zakine so avandi boy koto babeti cop moko boy na betela bino lisolo ya Evariste Bochab batindi ke no zo mbongo na biso Brazzaville azaki na nyongo na biso soki ya 3 ans 4 ans futa biso courant na biso
ake kozwa mbongo moko so ba 32 milliards so ba 32 milliards azu yango ale yango wana Évariste Bochab DIRCAP il y a Joseph Kabila kangaye Joseph Kabila tango ki soni alongole ka DIRCAP mais tozaka neti libanda wa à l'aise président de la République atindi premier ministre kende kotel nga Bukangalo Nzokuna matata wana azwaki ba responsabilité Bukangalo zona sali na ngoni bosubo mona ba tracteur asika me ba moteur ezate na tuna ki question mon abi yango ba tracteur on bazaye ko sala ngonde wana ba sisi no ba epave ba sa ba moteur ciment donc mboko ezaki na laisser aller moko laisser à donc ba rapena laisser aller oyibi ba kokanga yo te obomi ba kokanga yo te bazoe Kabila akota na kopa ba passeport kuna akota na kati ya babiloko ya ba plaque akota na babiloko ebele na mboko alors que bato ebele bazo chomi na mboko oyo que il faut kaka bango les sel les kaki fachi beto ina système na ye au moins ko ba ko déboulonner lo baki ona azo déboulonner est-ce que bino kanisa ki ke makambo sans choix caméra kokota prison te donc écoute déjà azana centre nganda il paraît corona azana centre nganda donc qui est corona bon et puis bon to ko vérifier na nous azani corona covid 19 ngo parce que yo bazo beza corona mais moi sina zoya ka pembe na ye boss na ko zo ngo te le boche en quarantaine te voilà KTC 13 télévision bo mesana na ngai awa mikolo bo mesana na ngai mais chaque semaine to da analyse moko to banda ko sala ka sujet moko ya actualité ya mboka bob to so préparer no pe émission moko ya sika vrai star azanani journaliste as star artiste et comédien as star joueur to go benge pe star mais vrai star azanani na ba programme na so KTC 13 télévision oyo bozwango na programme na ba chaîne na télévision oyo analyse o bozwango eza analyse ya actualité politique sociale ya makamino so le kanamboko to vandi boto moniko koto président Fachi Beto asali boye to koma to vandi boye to pesa bino information dernière information ya lelo boyibi ke ba pangistin bayaki batu ya Lamuka oyo bazalaki confiné na poto Martin Fayulu soi-disant président élu pongali nazolinga te babengaka président élu parce que comment président élu akoza confiné na poto confinement zaki awa to monaki Fachi azwaki avion na e akei Belgique pe azongi mais Martin Fayulu bazaka président élu pour nini te azoki affrété qui peut avion ezoye azonga atiki biso soki 4-5 mois libanda ya mboka ti da habité dans atiki la ki nani intérim na comme président élu na habité pour akenda ki na Adolphe Muzitu siko na habité atiki la ki nani comme président élu bazonga ki na mboka basali discours na bango na ko sa discours to parmi biloko na kangaki alobi azo projeter marche ko salema marche wana ko salema so esabi to bakomi na pays du peuple bakovanda wana to vanda balala azo senga na ba diaspora batinda bo ba contribution na bango ya ba sardine banini po bato bando vanda mais ya uti kuna po ni te bandaki na ko récolter mbongo ngoye mo kurati aya nango awa et puis bato babi manatela omoni Martin Fayulu na Muzitu bazona bango Lamuka ngo bakomisa ngo lokola ya bango pour preuve tant bomona ki bakene aéroport kuna bomona ki ata drapeau mo ya MLC bomona ki ata drapeau mo ya MLC bato bazo bomba susu Congo bien bato na mibale tribalisme bakomi nango donc bakoma mona Lamuka na comme ngana mtu abandundu yepe mtu abandundu talaka ndenge sala Muzitu azolonga coordonnateur ba osa remise reprise peka bango mibale na ebite so ba osala ngo so ba mona ta Bemba wana Jean-Pierre Bemba na ebisi bino papa bandeko botala biso te bibe makambo mo kala Jean-Pierre Bemba aza boss a patron Jean-Pierre Bemba ndenga milingaka je ne vois pas non mona Jean-Pierre Bemba telema akende kuna bosala
passation ya ni nabino oya lunga cordo akeni cordo Jean-Pierre Bemba ye bokanga date ali ono sabino bo mona Jean-Pierre Bemba te bo mona Moïse Katumbi te lelo koni ese salema na mboka oyo depuis la muke salema ba remise et reprise ba onyo so ba sala ya ki coordonnateur mutazaki na bango na cordo na nani Moïse Katumbi basala ka effort abenga ba boyel bumbashi bozo eloko na bino bokena bakena bo mona Jean-Pierre Bemba atindaka mama F bokotika jamais komona Jean-Pierre Bemba na makam na bango na Jean-Pierre Bemba pe avandi et puis baza sérieuté bato ngo na onso bazakana o mususu Adolphe Muzito koka na aibina ndenge nini ya ko gérer bato te siko boluka ka pouvoir po bosa nango nini Adolphe Muzito politicien lokola Martin Fayulu akomande kaka sima ya Martin Fayulu donc Martin Fayulu est saka mkono comme président na premier ministre to ezaka nini parti politique na sala soki nouvelle est là on l'a vendre la nando ngoluka akoma pe na popularité omoni impopularité o yazana ngo akoma diembela kaka na sima ya Martin Fayulu bato basali pe populaire ça ba Moïse Katumbi na ba Bemba o soki Genève te mbelata bato bandundu wana nde bayaka ko zeba on aéroport ambe bayaka te bato bandundu o ba na poto partout bo sélecate pour nanga pour niveau ya babe na tribalisme bato la muka mi baleona ba nango non nga sale pas Muzito ngai na sale pas Muzito ana nyongo na salaire na 94 ans et 94 mois na longwa azwa mwana na ya mwasi ya député national moko ya mboka oyo achaye DG ya TV na biso député on a zaki journaliste lokola biso so ba mwasi nene ngazo nyokola batu mais député on a zo ndima kaka tona bino awa tokotala bosa 2023 koya et puis 2023 ndena omona na ba corona oyo natala ki Basile Longo asaki analyse moko bien abi 2023 pe élection exacte surtout comme na 2023 to fa na 2023 moi moké to kanisi Kabila pas zo ka moi 3 ans moko boye zaka na mpeka ya ofelete pe sinon pe fachi sur 3 mois en attendant mais faut to sala élection ezala ngai nazana bino na kati ya KTC 13 TV to sana bino chaque semaine to sali analyse to suba information ya mboka bomesana na analyse oyo chaque semaine en attendant bozo zwa pe émission na bino vrai star toujours présenté par Jimmy Kolecha pour sentir que toze surtout que la bango sous tenté to mena makambo to yebi bobando pesa no toza pour mutute contre mutute to koloba oeza mabe oeza malamu pasteur zotambola mabe to kovandelo to lobeli et puis ba pasteur makambo yeli bino nyonso misato et 4 na Michel Bakemba 4 basala nzambe 4 Michel Bakemba Moïse Mbiye Mike na Kalambai na évêque Mukula était ya bino tanga Denis a mesana mais ngazo senga ba pasteur hein bo mekala obenga Denis bo vandisa hein bo te ya ye Denis makambo sa ta moko devant bateau kaka sonité yo bala kisa biso na TV que o escroquer au koti makala nani abanda makambo ba mutakala avant si Denis asala makambo mutakala ni na prison Denis mikula komi koluka ki végétarien moko na ebité aluka mama Oliva Benga ya pese mbongo nazo ebate bandimi bakima yoka soni Denis ba pasteur bo meko benga e parce na Kinshasa tono ba pasteur mususu ya vrai na ya faux ya vrai bazali openda ba saila kanzambe bo benga e bo pekisa e ba délire wana o sa na télévision wana donc tokutani semaine prochaine bana tout ya poto bo s'abonner mi e belé na KTC 13 télévision KTC 13 TV au monde place on ba komi abonnez-vous obiga bo so bo s'abonner belé sanga bien tas ko ka bato bona poto on e belé bo nga Jimmy Kolecha pese no ko adresse yango awa to la muslim no biloko tout obo yeba na obo yebati
danseuse tokoyamba, chanteuse tokoyamba, awa ndeka esika faut la vérité à ba maman, ba analyse na biso na ba makambo belé ko bima. Merci na réalisation Bob Sakadika, merci na ba tout ba la biso libanda ya mboka. Contact yangwana to benga to zala zala poto to évoluer kitoko. Merci, ciao et à la prochaine.